bande kobi lili oyo bozali kolanda ezali makamu esi oyo bakimbangiste oyo bazali kobundela bomoko kuna na Angola bazali kosala atako bakonzi ya kamba bazali kotinda ba message ya ndenge na ndenge pona kopekisa papa Paul Kisolokele asala te to abanda misala te na mbanza Congo ndenge bokolanda na message oyo Tuvandi ezali nkamba Nouvelle Jérusalem siège international de l'église Kimbangis ndenatina wana ete lelo maloba tozali kopesa oyo epaya tata président de la République ya Angola ndenatina wana ete oyo zobenga Paul Kisolokele Dibuya ye azali koko ya tata Simon Kimbangu te bozomona kuna bazaba to lukuta ce sont des dissidents bazaba dissidents bazali ya biso te bazali kati na lingomba na biso te bazali ba tombo bakenda tozali ko senga na bino ba konzi ya mboka bino bansi tutangi awa bozwa swena likambo yango bo pesa ye nzela te na mayazali ko sala na mbanza Kongo tata oyo bozali kolanda kombo na ye Mododo ye azali révérend pasteur chargé ya évangélisation kuna na 3 égale à 1 kamba message oyo atindaki gouvernement angolais ekipaki yango te après inauguration ya centre de formation Charles Kisolokele oyo tongamaki na 86 jours ya pamba inauguré le 27 avril 2022 na présence ya première dame ya Angola Ana Diaz Lorenzo bakimbangiste oyo bazali kobundela bomoko ngetolo baka 26 égale à 1 basali lisusu makamu isi kuna na mbanza Congo ezalaki na présence ya papa Charles Diangenda papa José Kisolokele mama Micheline Kisolokele na papa Paul Kisolokele de gouverneur ya province Adriano de Carvalho atiaki libanga ya liboso le 11 juin 2023 pona botongi Institut supérieur de santé oyo bozali komona misala ya institut oyo esali kaka 3 mois na quelques jours ya pamba la bouche papa Simon Kimbangu azala bandenge ni asala makambu na ye toye apola proposer Pierre centre où il faut former ba médico ya lobby où il faut former ba futur médecin ya lobby où ba aussi ba santé ya bato où le papa se moque mbanga azali ko préparer pour na lobby ba sali sabato yango moni ki soto une sikola ba chance na saison sèche la saison ya madili madili yango pe ko peta te klimo ko tala ka ba kwaza vonta moye zalité et la kisite ko ko sali ko zambe pe ambe ko cha klimo ko ko sali sa biso ba na ba ye pour tout ça la musala inauguration et salemaki le 16 septembre 2023 na présence ya gouverneur ya province Adriano Mendes de Carvalho pe na bakonzi mosusu roi ya mbanza Congo pe azalaki
likambo ya ko kamwa bandeko tata oyo bo utaki kolanda oyo ganga kima kasi na kati ya kamba pona kotinda message na gouvernement angolais ba yamba ba papa oyo bakendaki na mbanza Kongo kuna te ba tonga te gouvernement pesa nzela te kasi to kamwe makasi ndenge papa Simon Kimbangu akokufisaka bato soni na mokolo ya inauguration le 16 septembre 2023 yango pende ezalaki mokolo oyo délégation ya batata oyo modudu bazali koleka mpona kokende na paroisse na bango oyo ezwami bongo kuna na zango ndenge batindamaki na kouta kamba kasi na mokolo ya inauguration tata oyo alekaki liboso wana ndenge bozomona na délégation na bango caméra ezwaki bango kaka par hasard ndenge bozomona ba surveillant baza na mokomo na bango wana baza na jeep wana eza na sima wana wana ezali ba surveillant ya 3 égal à 1 béret na bango na kanisi boza ko reconnaître yango donc baleki kaka liboso wana ezali likambo ya kokamwa to kamwe lisusu ke tata oyo abandaka koganga makasi na kombo ya mabuse ya lobaki yende muta kosukisa conflit ya lingomba kuna na Angola ndenge babengaki ye comme chargé de mission kasi to kamwe tata oyo na mbala oyo na 2023 akimi penza aza komona na te pona kolobaki nzambe akokwea kate nzambe akolonga akaka ndenge bozali komona misala oyo nyonso esalami na bolingo mibeko misala mbongo ewuti epai ya moto te mbongo ewuti kaka na bakimbangiste oyo balingi kotonga mboka oyo balingi kokumisa kombo ya papa Simon Kimbangu likambo mosusu ekamwisaki biso bandeko dimanche le 17 septembre après inauguration gouverneur ya province atambolaki 6 km na marche oyo bozali komona na bakimbangiste oyo ezali makamu isi batata na bamama oyo ezali makambo ya kokamwa pe makamu isi tomoni pe na roi na basoba na ye nyonso bazalaki pe na esengo ya kosangana esika moko na bakimbangiste pe kopesa pena makasi na papa Paul Kisolokele na mosala kitoko azali kosala.